Boutique Bijou d'or Mossi Elengi mm. Boutique Bijou d'or Mossi Voilà, couleur riche mm. Boutique Bijou d'or Mossi Boss, voilà, couleur riche mm. Boutique Bijou d'or Boutique Bijou d'or Mossi Elengi Nous sommes le 29 juillet 2024 à la gare du Midi, moi, Hans Luzolo, Karine Mokonzi, Gauthier Lissassi, Henrietta, Jimmy Belao. La paix est plus forte que la guerre. nayebi ke ere oyo bato ebele bokobela motu basololi nini eloko eleki kimia na mokili eza te le boss jojo mandiki mapata tipe bokana le lauréat le boss de david mangaya topesi bango matière nga moko yaya na ye nabomi bamoto wana moto esili balobi libala te kufi bondeko etikali la famille reste sacrée on est ensemble voilà c'est fini c'est parti les boss jimmy belao mami allez ozwa matière nkombo ya kibasa wana na suspendre yango kobanda lelo dit amen na kati ya matonge auberge na biso ezali wana mpo na basejour na bino botala ndenge mama bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia place na biso ya detente toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati mama nadine azozela bino botala tokoti na appartement numero 5 oyo mama bijou alobaka chambre ya pamba chambre ya pamba na biso toza na douche debout ya propre toza na lit ya deux personnes toza na climatiseur tokoti na appartement numero 3 oyo mpe lisusu ezali kaka chambre ya pamba na kati ya appartement numero 3 eza na tv eza na frigo eza climatisé eza vraiment propre makasi botala toilette nango appartement numero 5 oyo tokotaki liboso bomoni sikoyo tokoti na kati ya salon oyo salon oyo tobenga yango appartement numero 6 appartement numero 6 oyo ekomaka deux chambre na appartement numero 5 botala cuisine na biso ndenge eza kitoko toza na bachambre salon cuisine toza na chambre salon cuisine toza na deux chambre salon cuisine toza mpe na bachambre simple botala place tobongisi mpona koya kosala mwa repos bapaya koya kovanda botala appartement na biso ndenge eza kitoko appartement numero 1 oyo tokoti na kati ezalaka ezali appartement moko donc eza na rez de chaussée eza na 40 dollars par jour soki okoya kowumela mama bijo alobi kobanga te mama bijo asololaka na ye kitoko botala appartement na biso ndenge eza kitoko botali toza na salle à manger botali bakiti na biso ndenge ezali propre botali cuisine na biso ndenge eza kitoko ndako na biso eza kitoko sécurité eza assuré mama bijou alobi benga ngai okozala jamais d'ici botala ndenge mama bijou abongiseli bino baappartement na biso mama bijou alobi mbangu mbangu nde pema malembe malembe tokokoma botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko mama bijou alobi toza na problème ya mai te toza na problème ya courant te toza na départ unique toza na groupe tema na yo baappartement na biso tobandi à partir ya 15 dollars 15 dollars seulement ozwi chambre na yo ya kolala ya bien soki mpe okoya kowumela koleka ba 3 mois chambre wana ya 15 dollars tozwaka yango kaka na 10 dollars balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na matonge na irebu a37 te mama bijo alobi solution eza epa na biso ya boye nanu ezala te tosaleli bino boutique na kati ya auberge mama bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge okoki kozala na posa ya komela vin okozwa vin na kati obosanaki mwa dodora na yo na poto okomona dodora na yo na kati ya auberge na biso mama bijou alobi obosanaki kado kobanga na yo te mama bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na matonge na irebu a37 botala baombia botala ba savon ya ombia ya mbuma ya ombia ya mai botala mama bijou atie ba maquillage na tie ba anti age mama bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te kaka na matonge na iribu a37 olingi osombela motu mwa montre ya kopesa motu kado okozwa na katikati ya auberge na biso na boutique na biso oyo eza na matonge na iribu a37 mama bijou alobi biso nde makambo tala toza na ba maquillage toza na ba Dentifrice, okoki kobosana dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original ewuti en direct na Allemagne. Botala, toza meme na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Iribu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te. Mama Bijou atie tina ba chargeur mpona kocharge telefone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na poto, kobanga te. Kaka place okolala, place okosomba biloko. Epai na biso totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza na yo na poto, contacte Mama Bijou na numero wana.